Mbote na bino ba ebans obzusu suliba kwa kolanda manaka ya Canal Congo Television Nanzela ya journal televisé le kole ya Congo Tika tofungo la sanga biso ya poka lelo nangambo ya Lopango ya GB pona kwa msa labino ete Bankumu ya Grand Equateur basangana ki mukolomo lelo pona koyoko la lolenge nini basengeli kosala Poya kopesa elonga na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Tango maponami makosalema na mikolo mizaliko ya tola na bolewa sango epa na yo mwana mboka Flori Mbenga Coordonnateur ya campagne électorale ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ngambo ya etuka ya kala ya Equateur Mambenga Piripiri Libende mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya Pakebo asangisa kuta mokolo malobi moleki obileko bya mpokwa na complexe scolaire GB bankumu banene ya Equateur Mambenga ba notable député nationaux pe provinciaux ba sénateur pe ba yembula mater ya ekolo elongo na ba yangi da bituka katope ba gouverneur mpo ya koyekola elongo lolenge kani basengere ko sala mpo ya kokota omolulu ya maponami oye kobanda mokolo malomingo mozali kuya mwazomi na libwa sans azomi na moko mobumoye mwankoto mibale na tuko mibale na misato tikatu yebisa na binote bokuta ni boye bozra kiri bakuli nzenga ya koyekola lolenge kani bakoki ko sala mpo na kopesa elonga na tata mokonto wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Ele koma ponome makosalema talantina Ntoma lui leyo mondole Ye ateli sakite Esengere komi lengere malamu mpenza Mpo ya maponami mango Zokande Esengela kina bana bansu yetuka Equateur Mambenga te Bansu rokula moto moko Bale kana kuzara sima Piko pono mwana mbuka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo O ebonga ya kokamba ekolo Bosengere koye bate Bana bansu yetuka Equateur basangani Nantina ya kopesa na kandida Félix Tshisekedi mbende ya kokamba ekolo ele koma ponome makosalema esengo ya bana ba Equateur ezali ya komonote na ntango tata mokonzi wa ekolo aponoki bato bana ya Grand Equateur ba monoki moko wa bango na nkombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo aponami na Félix Tshisekedi pe bango banso batonde sami na nsai pe balaki na tata mokonzi wa ekolo te bakosala manso mpo ya kobimisa ye moto wa yambo o et Tuka ya Grand Equateur Mambenga Piripiri Libende ele koma ponomi makosalema bokuta ni bwango bobanda kipe bosuka ki malamu mpenza lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tokotika la bobele kuna na ngambo ya GB sasa ipepo ya kolanda boko bankumu ndenge babetaki lokole pona koloba boyi Tiki obe mi komisato. Kampagne électorale eze kubanga. Bongo to talaki, to robite. Loko la etumbawane komi pene. Bisope, bakumu ye Equateur, ba soto zaliao. Ba depite, nasyono, ba senateur, ba membre ya gouvernement. Hein? Mepe na ba depite, ba depite profite, ba gouverneur, ba zaliao, to kutana. Oto lenge rendegni, to posa la kampagne. Et pas une abisso. Kapanya est en zirami bali. Kapanya liboso est ali ya olobe la pote mokondi yamboka. Obo moni azeko salami sala na direction à développement. Félix Tshisekedi Tshilom azala élu massivement et pas une abisso en l'équateur. Soki to jui 100% et vous amala mouming. Pour ça to kiti moi moke, to kitata na ba 98%. Alors, bandeko baso baje na mboka. Bomilengele irubabe moko. Moto akosa binote. Te remercier mon konzi mboka son excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo pour la nomination ya ndeko na biso VPM ya défense nationale ndeko na biso kulutu na biso ya na biso Jean-Pierre Bemba Gombo la désignation na ye. Et puis loco la responsable ya secteur ya Grand Équateur ezaki nécessaire hein sangisa biso ba ndeko na yenyoso oyo tozali ba candidat na ba oyo bazali déjà ba élus ba député national ba sénateur na ba candidat ba nouveau candidat pour na kobongisa milongo ndenge nini to bongisa ba état major na biso ba différentes bases na biso na 5 provinces respectives pour na ko
pesa mokonzi ya mboka deuxième victoire. Eza la victoire simple te, eza la victoire écrasante. Tokoba, basan la biso apoko lelo na ngambo ya Commission électorale nationale indépendante CENI. Pona ko yisa na binote mukambi ya Commission ENA mwana mboka Denis Kadima. Ayambaki mukolo molelo na bureau na ye ya Musala, Monseigneur Donatien Chole pe évêque Senga baye bazali bongo bandeko ya mission d'observation des élections ya syncope SCC kasi nini basololaki tolanda bolewa sango tokoko bakosala musala na bakambi ya Commission électorale nationale indépendante de CENI natina kozwa mapona ya malamu nekati ekolo Congo démocratique maloba mayi mabimaki na munoko ya Monseigneur Donatien Chole mukambi ya Commission électorale nationale indépendante de CENI ndeko Denis Kadima ayambaki mukolo malelo na biro ya ye ya musala Monseigneur Donatien Chole pe évêque Eric Tsenga baye bazali bongo bandeko ya mission d'observation électorale ya syncope ya SCC zoka ndema solo bango matambolaki na likambo etali publique des listes provisoires des électeurs et de la cartographie des bureaux de vote. Nali baku yango mukambi ya Commission électorale nationale indépendante de CENI mwana mboka Denis Kadima apesaki na bango lokasa mokotope un exemplaire de l'atlas électoral. Na boye Monseigneur Donatien Chole azwaki maloba pona koloba ete amoni penza mulende tope bosembo oyo bakambi ya Commission électorale nationale indépendante de CENI bazali na yango bokutani boye bozalaki na litoma linene pamba te bazwi ba information isusu eyebayeba kite. Na boye banganga nzambe bazwi mukano akosala na bakambi ya Commission électorale nationale indépendante pona maye matali affichage public et définitif des électeurs. Masolo na bango bandaki na kimia, pe masuka ki na kimia kaka ndenge bilili bizali kolakisa. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Toko bakaka masango na biso ya poka lelo na ngambo ya politique pona kwepisa na binete. Tata mokonzi ya ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Azalaki mokolo malobi loleki na masolo na bakambi ya bituka kuna na ngambo ya Palais de la Nation. Eleka kiboni boni Pauline Mboyo abeti lokole. Bokutani ya tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo elongo na bakambi ba bituka tope conférence ya suka ya ba gouverneur kolanisa mana bosukisi manda ya tata mokonzi ekolo bozalaki na litomba linene penza epai wapi na nzela ya bokutani boye likambo ya yambo ezalaki naino koluka kokolisa boyokani kati na bakambi ba bituka pe gouvernement central epai esusu koluka kosombiti nyama kanisi ya koluka koyeba lolenge nini ya kotambwisa ekolo na ndenge esengeli epai esusu boye bate na nzela ya bokutani bwango bakobaki na kolobela lolenge nini misala ya programme ya développement local ya 145 territoires mizali kotambola pe lisusu koyeba lolenge nini ya kolengele maponomi ya suka ya mobumo etozali na yango nzoka nde bokutani boye bosalemi penza na ngonga ya esengeli te pamba te esalemi na ngonga eye ekolo ezali kolengele maponomi na tango bituka bisusu na ngambo ya monyelomo ya ekolo bizangi likolo ya batomboki ya M23 epai wapi bana mboka baike bazangi kimia likolo ya bobangi pe bongo na bongo na maswa bosimba te na nzela ya bokutani boye tata mokonzi ekolo Félix Tshisekedi Tshilombo azalaki bobele liboso ya bakambi ba bituka te kasi mokambi ya mbula matari pe boko balandi baye bayanolaki na bokutani bwango kuna na ngambo ya Palais de la Nation. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Uta lolaka ya BBC, Paul Kagame tata mokonzi ya ekolo Rwanda, ayebaki na koloba mabe ya ekolo Congo démocratique. Tolanda bolayi basango na yo mwana mboka Flori Mbenga. Na nzela ya lisolo liyazalaki na yango elongo na bapandi sango ya BBC World, Paul Kagame tata mokonzi ya ekolo Rwanda, atuki ekolo Congo démocratique. Liboso ya bapandi sango Paul Kagame asakoli ete na moni te bato basusu bazali kosakana na moto zambi naino bazika te. Paul Kagame abakisi lisusu mpona koloba te soki kaka bitumba biye mampinga mekolo RDC bazali kobunda na ba groupe armé omonyelemo ekolo to pe parti est ya RDC soki kaka bitumba yango emeki koleka na ndelo ya ekolo RDC pe koti na Rwanda mokili mobimba ekopamela Rwanda likolo ya makambo tokosala na Congo kobanda ne ngumba mokonzi Kinshasa
kino bingumba binene ba ekolo RDC mapinga ye ekolo Rwanda ekokota kuna mpe ko popola nyose kokuta na nzela pe mokili mobimbe ko ganga na tina ya makambo Paul Kagame longona mapinga na ye ya Rwanda bakosala na République démocratique du Congo. Maloba maye Paul Kagame alobi na nzela ya BBC na ntongo ya lelo ezere ko sakana pe ko tiole kolo ntabo nzenga ebengami Congo démocratique. Omone tina mokile lobate basala kalikopana ndokite akulia yo. Epa yesusu Paul Kagame azali komikosa. Kongo ya lobi oyo asakana kina yango ezelo kola Kongo ya lelote. Na moyo ya lelo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atelemi longo na mapinga ya FRDC mpe bana ya Kongo sima na bango Paul Kagame longo na ekolo Rwanda bazali lokola siri na moto bakolokota ekaka na linzaka moko. Epa yesusu tomoni te komata ya mapinga maekolo FRDC bato basusu lokola Paul Kagame bazali lisusu kolala mpongi te. Kasi na nyoso oyo Paul Kagame ayebakate mokolo ezali oyo akozwa kindingu fimbo ya mokolo pe ya kolapa kosakana na ekolo Congo démocratique. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Na basango mususu bosengeli kosimba ete bavandi ya quartier livulu mingi penza na komina lemba basali kolela pamba te likambo etali libenga top erosion ezali kotungisa bango tola na bango na elobelia George Libenge. Libenga to erosion oyo bosali kotala na bilili ezwami bongo na komine ya lemba mingi penza na quartier livulu wapi erosion oyo ebomisa bato ebele basusu bakimandako basusu bakom kotala bisika na bango na musika zokande mbula matari ekolo Congo démocratique na nzela tata mokonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akitaki na esika oyo mpona koyebisa na bango ete likambo ya erosion oyo esengeli penza kobongisa mpe kotala likambo yango penza na bokebi bonso kasi ya pasi ete bana ya lemba mingi penza ya quartier livulu bazali komituna kasi maloba tata mokonzi ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi alobaka ekenda penza wapi pamba te kino lelo eloko mokote esalemaka kandenge bilili bisali kolakisa na boye tango elobeli na biso ekitaki na esika mei kotala ndenge bambula ezali kobeta mikolo miye bana ya quartier livulu mingi mpeza komina lemba babeti lokole na pasi tope pinzoli na miso mpona kosenga na mbula matari ya kwa kotala bango likambo oyo yoka ndenge balobaki pasi na biso ezali ke mbulo ebeta na 2019 makolo ya president de la republique ye moko ekomaka espera kosala oyo ya prometaki biso solution eza mukuse canalisation donc kaniveau ebanda awa elekati na kalamu ezo permettre mbala moko sorti ya population ya kotoyo na makamu nyoso ekoyi kosala gouvernement akanisa président de la république a se rappelé lisusu makolo na ye ekomaka na oyo esika c'est comme si biso awa na lemba tozali na balobelite. Parce que tout ça, il constate depuis 2019, érosion au Salama, président de la République, Aleka Awa, promet ses salamas qu'il faut bailler au Salami Sala. Mais à notre grande surprise, dès le lot, tout comme on a fait mandat à la président de la République, Moussala Moko et Salamate. Le chef du quartier à la localité Nabiso Oyo, il a démarché sur le plan de Moussala. Il a supporté même et s'il a reçu. Il a ouvert la porte par-ci par-là pour que la population Nabiso ait une solution. Mais fort malheureusement, solution et Zalika qui a trouvé T. Population a la difficulté à bazo souffrir. Population est en danger. Lobby lobby tu regardes sous érosion salami, batu bakufi après tu regardes secours. Au moment où il faut qu'intervenir, batu baza koyate. Lokole ya Congo, Dakisa ya Mbongwana. Toti kabongo commune ya Lemba, tokatisa na ngambo ya commune ya Kinshasa pona ko yisa na binote ba pulusu ya commissariat 2 ya commune ena. Bakangi ndeko moko na kombo ya Paris Pembe ndeko oyo azali peza muyibi ya solo eleka kiboni boni tola na bolai bwa sango na elobelia Olivier Longongu Bikela Jili. Mwana mobali oyo bozali kotala na bilili kombo na ye babenga kaye ezali bongo Paris Pembe
Azali bongo penza moyibi munene oyo amesani koyiba tope opera kana miduki to biloko bisusu ya mabena kati ya komina kinsenso ndenge kaka bayimu kilibalo bakatango yesu ete 99 jours ezalaka ya moyibi kasi un jour ezalaka nde ya nzambe naboye akoyaki na maboko ya bapolisi ya commissariat de ya komina kinsenso tango amonaki bapolisi ndeko oyo alingaki kokima na eyamba moko lokola moto oyo akeko sambela zoka nde lokola bapolisi ya ekolo kongo demokratike bazalaka liso likolo ya liso basilai komona yepe bakotaki na kati ya mapona kokanga ye naboye na malet na ye azalaki na yango bapolisi bakutaki munduki masasi bakle pas partout bakarte bancaire pe biloko mususu ya mabe oyo atambolaka na yango likambo pasi to ya kokama ezalete tango bakai kobenga papa na ye papa akamwe na makamabe oyo mwana na ye asalaka ye ayebaka yango te epesi papa pasi pe mawa lokole ya Congo Dakisa Yambongwana. Tole kabongo na sango etali masano pona koyebisa na bino ete lobi loleki na libanda ya masano de martyr ezalaki opesi mbwa mbwa aboyaki epai wapi lisanga ya leopard ya ekolo Congo démocratique elongaki liboso ya lisanga ya morabit ya ekolo Mauritanie elekaki boni boni tola na bolewa sango Lobi loleki ya misatu ya poso na libanda ya masano ya demarti putulu emataki pe makala matika laki wapi lisanga ya leopard ekolo Congo démocratique endongonaki na lisanga ya morabit ya ekolo Mauritanie bosimba ete na bokutani boye lisanga ya leopard elongaki na mingete mibale to pe 2-0 liboso ya lisanga ya morabit ya ekolo Mauritanie basani baye bachaki mingete bazalaki bongo wisa yoan na 63e minute pete bongonda oyo ban ekolo Congo démocratique bazali kobenga mikolo miye bongonda messi na 80e minute tala ndenge elekaki Boye tango lisano liye lisuka ki mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoyi kolekisa likambo yango lokola milinga likaya te akitaki na vestiaire mpona kopesa bajeur longonya na mosala kitoko bautaki kosala epai esusu bosimba ete na masoma ya mazalaki mpona première journée ya éliminatoire ya coupe du monde oyo ekobetama na 2026 na bikolo Amerika Mexique pe Canada lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Longo ya pona bino ba sanito pe ba jeur ya leopard na musala kitoko musala ki